Natali la motote, pobele se masia o. Natali la motote, pobele se masia o. Ngana luka kelongi na Yesu, ya wakita kape ya salame. Maina bili la kaye o, mzambo yo. Maina bili la kaye o, shwa mashi yo. Tomo maile sila kana bili la kaye weo. Papa na ngai ya kitaka salaka pa mimoni sakae. Boma komine lobi mo dispalom kese kofi alom. Maina talela moto amokiliteo. Maina talela kanzambeo. Soki na talili papa lobi pako ki kukufa. Soki na talili mama lobi makasye ko silae. Soki na taleli baninga, suka suka bako de se varinga e. Boma komine lobi mo dispalom kese kofi alom. Maina talela moto amokiliteo. Maina talela kanzambeo. Soki na taleli papa lobi pako ki kukufa. Soki na taleli mama lobi makasye ko silae. Soki na taleli baninga suka suka bako de se vare ngae. Ngayo ngai ngayo nakati na libulu na zolelo ngai ngayo natelela kabande ko basundoli ngai ngai ngayo moto na pasi na zolelo ngai ngayo natelela kaka moninga malamu yaya Yesu. Bolingo na ye na motema yango nde likia na ngai. Bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o. Moto amokila koki kolaka ngai lobi mpe awangani kumama yawe kumama. Qu'est-ce que c'est? Non, non, c'est pas Maman, pardon, il est salon. Pour n'aille pas et coquille, pardon. Pardon. Oh, maman, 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 Je suis venu à la maison.
à combien? 2000. Alléluia, ô ton âme,
Alléluia, ya otona bolingo. Otala te ma bunga nangai. Oteyo kango nangai. Utope sa se mwana na ya likina. Poti ngai nabika ya ya. Yango atabano kinyo so mukili basangani. Nabanga eloko te poti makomi pesangai. Lobi mila lobo kwa mwasi di mila lobo kwa mbali Nako baby sama dina mabuku ya bangu nabai Yawe oh yeah Umama yawe oh Saba ote naka Umama yawe Umama yawe Atale loba pasi mitu nyesi zingibu mui nangai Nabanga elo kote pwete na hebi yongo sakate Opesa itina nalipambo lebila moko moko nabiso Kutu dawida loba uta abota makinu wakula Nanu wamona temu yengebene atatabana wataba kitani na ye Ataila kai umeli na ye Koko kisama Yawe oh yeah Mama yo, mama yo, mogondi linanga e, mama yo.
Gratana, gratos, oh gratana. Muta sakana, muta tanga, muta a côté de l'école primaire, awa, aibi gratana, oh gratana. Nana oteka, yaka ya. Avant de mener le tour au bain, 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 au dégât de l'eau, pour quand elle est longue, tu es là. Tu as sachet. Elle a marqué. Non, tu as un gars. Tu as un gars. Tiens, maman, tiens.
pas ce qui est. Bote yo kangola ngai kutopesa semana na yaliki na poti ngai na bikaya ya yango ata banuki nyoso mukili basangani na banga eloko te poti makomi epesa ngai ya olobi mila lobukwa mwasi timina lobukwa mobali nakobebisa matenda mabuku ya banguna ngai. Deko tokendeki na bino wenze na kanti bomoni nini tosombi na wenze lelo na elubu ekolo na biso tozolamba fumbwa elubu ekolo esengaka moto alamba biloko ya ekolo na bango c'est à dire biso na elubu ya ekolo lelo ngai na olamba fumbwa fumbwa nanga yango ya mobesu oyo mwamba fumbwa ekotaka pambate ekotaka fumbwa ekotaka mwamba. Écoute, tu as un ingrédient de la tomate en boma. Tu as un fond de la tomate en zanza. Ndembi, matungulu, pilipili, tu as un aïe et tout. Biloko ekota na fumbwa et puis mbisi. Mingi mingi biso de tchaka, soit na tchem mbisi, soit na tchem Thompson pour soubi la ngo. Neka na loba, banda kala na bemission, botala il boue kolo. Na loba ki na boka ama Thompson pour soubi la ngo, mais lelo na boki Thompson te, lelo na odlamba. Fumba pena ndenge ya fumba voilà misa kaka yango donc fofu peto ko liela yango donc bo pesa nga quelques minutes bo mona résultat musala na bino voilà. Papa na ngai ya kitaka salaka pa mimoni sakae Boma komine lobi mo disfalom ki se kofia lom Ngai na telela moto amokiliteo Ngai na telela kanzambeo Soki na teleli papa lobi pako ki kukufa Soki na teleli mama lobi makasye ko silae Soki na taleli baninga suka suka bako desevoir ngaye ngayo ngai ngayo nakati na libulu na zolelo ngai ngayo na telela kabande ko basundoli ngaye ngai ngayo moto na pasi na zolelo ngai ngayo. Yaya Yeso, Bolingona ena motema, Yangonde likanangai, Bilakana ena bomuinangai, Epola kateo, Motwa mukila kokikola kangai, Lobi pea wangani, Kumama yawe, Kumama.
natalela moto te mobile semasi soki na siso skola mbisi bangande na osukula voye mbala moko na ke na tie na fumbwa na biso so na tie na fumbwa ponga ifumba na tie ka blo nyonso mbala moko ta na oke chambisi na obenga bino boya botala ndenge nini asala ka solution ya fumbwa parce que tina ya lubuye kolo pe elengi nango yango wana bomona ndenge to sala ka nyonso et le banango Nadine makusa.com a lobaka mama via ngai so ozo sala detail ya kolamba esala nga bien esala ke na bosane loko te posa na bato bebe ba ekolo kolamba pondo madeso kaka na ilubu ya ekolo ndenge na sala ka ilubu ya ekolo so beti na via TV monde omona pondo madeso ndenge na lamba olingi pe omona bitoto omona biso ba bitoto ozala ba marque bile bile na yo lamba la bino so sorte mususu ya bitoto ya malalanga Itoko Nazoya bandeko Toko mina moma magique Moma na biso oyo tolamba fumbwa fumbwa yango Na tiamo mai nyonso ndengeza fumbwa yango Oyo tomate kande tolakisaki Na bisa bino nga chaka na tomate linza Oyo Mbisi na biso ekoti na fumbwa oyo wili biso kutu wili fumbwa tolama na biso na mafuta mbila biso lamba fumbwa na musaka musaka penze ya mbila mkoleza ina lamba fumbwa na musaka na uchi na tournage RC eleki ya onde lienga tan me biso lamba fumbwa na musaka ata na musaka tulambaka Mutu mwona majina hasa nga hivi sana tikele muamba. Olali ye, olali. Oya usikio kata kamera. Wala, fumba fumba nde muamba. Mbisi ba ingredient, nde fumba. Na tukuti likamba safute. Tuke kuchana na Gaz na biso kande to lopaki. Kala mini te to solia. Comme une étape pour eux
et comment ce côté quand même aussi caté parce qu'à comment aussi capamba pamba pour moi ma ici au panzi donc à comment aussi casse pamba pamba alors mukemuke na inatali mukemuke na inatali pour calamé était fumba la biso et zobela merci beaucoup tous aux engagés. Tout à la fois, mon ami, et comme il a mis son nom, mais bon, mon ami, c'est bien. Voilà. Voilà, la tante signe mon gomoni. Fumbo la biso et belli. Fumbo la biso et belli. Et belli. Donc, mission accomplie. Fumbo et belli. Tout ce qu'on a bassani. Tolia, mouké. Mais avant Tolia, na osala kasa foi ou, mais la tante qui est caca. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Merci beaucoup. A tout de suite. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Maya Mungwa. Oyo Maya Mungwa na bato baliaka nanu Mungwa. Donc ta on a chaboye, mama iwana akonde zoli. Kalinga ngote ke nona kalinga na mafuta nono. Mama iwana kande na osta boye. Ya onde zoli bisa sa. Soko sitia ngo po so sa fo ikoma makasi e bela te e lenga te. Aitina na lipambo le bila moko moko na biso. Kutu da wida luba uta. Mais il y a un autre cas qui est un peu plus fou. Il faut savoir que parce que Na sisa obalo la safu elemba tokotani na bino na mesa bomo na safu na biso ndenge ko bien décoré. Biloko ebeli fumbo na biso ebeli. Safu na biso elembi likabu na biso salaki ndeki na biso un vrai mukongo ayebi salaki ndeki salaki ndeki na biso elembi kana ndoli na makasi tona taki na école primaire bon appétit. Je suis un peu plus de temps.
maina telela moto amokiliteo maina telela kanzambeo soki na teleli papa lobi pakoki kukufa soki na teleli mama lobi makasi ekosila e soki na teleli baninga sukasuka bakodesevoir ngae ngayo ngai ngayo nakati na libulu nazolela ngai ngayo natelelaka bandeko basundoli ngae ngai ngayo moto na pasi nazolela ngai ngayo natelelaka komoninga malamu yaya yeso bolingo na ye na motema yango nde likya na ngai bilaka na ye na bomoi na ngai eyepolaka te o moto amokili akoki kolaka ngai lobi mpe awangani kumama yawe kumama kumama na yo yeso mobondeli na ngai nzamboe okamatanga na putulu okesinga ntina na miso ya bato e kumama na yo makasi na ngai yo kumama na yo natalela bobele yeso merci beaucoup na bandeko nyonso oyo boti kolanda elubu ya ekolo na biso oyo eza nde elubu ya ekolo ya bakongo elubu ya ekolo ya bakongo bakongo nyonso ya bana congo central bayebi ndenge nini balambaka fumbwa ndenge na oti olamba fumbwa nde ndenge biso olambaka fumbwa soki nalambi yango boye te na uile te naolambango na mafuta mbila soki na mafuta mbila te naolambango na musaka mpena na tuti mbila na tuti musaka mpena papapapa nasali musaka ekangama bokomona yango na elubu ya ekolo oyo ekoya prochainement tolekisa nano oyo ya fumbwa voilà bokomona nasaleli bepise nini na fumbwa na biso nasomba ye fumbwa d'abord fumbwa bisa kokauka mwamba wile tomate ya mbuma tomate ya linzanza matungulu ai ndembi kaka ndenge tosalelaka alors na ye nango nazwi lokola eloko ekoka kompanie yango likayabu bisoleka plus likayabu likayabu na safu na biso pembeni na niati gratana mpona ngai mona alingaka kokroke voilà donc na fufu toujours à la kinoiserie donc merci beaucoup na bato nyonso boti olanda biso merci na mama elise elizabeth elise merci mingi na mama mama bibi fineza mwasi arami mayumbu merci mingi lisusu na papa roger butabu na motema mpe makanisi ya mami merci na lipasa na ngai moko rosalie merci à toi merci na bandeko nyonso les amis de vie ya association nouvelle vague de stéphane bino nyonso bandeko oyo bolandi biso merci na bino nyonso donc soki bomoni ke oza na posa ya kolia eloko moko songolo ezala ya bangala ezala ya baluba ezala ya bakongo ngai nalambaka na ngai nakipaka na ngai te mais soki tokobengisa mpe moto oyo aza swit ya ekolo wana aya kolamba parce que eza elubu ya ekolo merci beaucoup na bato nyonso bolandi biso tokutani mbala nsima.